tokobanda conférence de presse na biso na prière. Nazosenga mosala nzambe azawa abondela na mwa pousse poto démarrer. Yoko na tia boya lobi na sala ndenge na lala na mabele. Na fanti ya lobi na tele babolo. Ça fait un temps pasteur na biso te akanda ana parcours. Lelo na Congo muto aza na parcours azanga likambo kolobaki. Et ya lobaki po a s'expliquer bien na population oya diaspora oya intérieur ya mboka à travers au travers ba médias na biso oyo nde akoloba malamu. Et message yango bato bazelaki yango mingi. Bato bazozela yango ti lelo. Je sais que biso nyonso tona posa toyoka message yango. Ako s'exprimer sima na yango ndenge eza na conférence de presse nyonso tokotuna mituna mpe aza mieux placé ya koyanola biso. Ye aza moto ya baactualité eleki mingi na mboka me agardaki silence. Tokoyeba mpona nini silence wana mpe akoyanola biso. Topesi ye 5 minutes ya exposé na ye sima tozwi baquestion-réponse tobandi conférence de presse na biso. Pasteur Lidi Akanda à vous la parole. Merci. Bonjour à tous. Bonjour. Bote na biso. Bonjour. Vraiment, napesi bino merci. Ndenge boye na conférence ya lelo pona koyoka ngai ndeko na bino, frère na bino, artiste na bino, pasteur Lidi Akanda. Zambe tate ya likolo vraiment apambola bino. Nazopesa Nzambe merci parce que yende mutu apermetaki likambo oyo esalama to pe ekokisama lolenge oyo alingaki esalamela na bomoto to pe na bomwana na biso yambo ete tobotama Nzambe sayebaka parcours ya moko na moko meme na makambo oyo o akokutana nango na vie na ye Nzambe sayebaka yango nde napesi Nzambe wana merci oyo apermetaki ete nakota boloko pe na bima parce que aza Nzambe malamu aza Nzambe ya bolingo mpona biso. Conférence oyo nalobaki mpona sala yango epi mpona loba ngai moko ntina asalaka mosala oyo ya comédie tant que pasteur Lidi Akanda nayebaki te ke nasekisa mabota ebele bafamille ebele na niveau ya diaspora libanda mboka nayebaki grandeur nango te me naye komona grandeur nango ntango naye kokwela problème namoni mpenza ke bandeko na ngai botalaka ngai mpe bosepelaka na ngai. Yokananu. Merci. Eza mabele na ngai, eza mabele changu. Ne grandi na kati ya changu. Tosali ba sport na changu. Tosali o nyonso esengeli tosala na changu. Changu pe ezalaki na matanga, ezalaki pe na pasi. Koyoka artiste na bango akoti na boloko artiste asepelisaka bango. Changu eza munene ba artiste bazo ebele. Bible ezoloba chaque chose a son temps. Tant oyo eza te ndeko na bino artiste Lidi Akanda ndo moni baza ko se manifester bongo balingaki pe ba marcher batambola mais toutes les façons na bandaki toujours koyeba ndenge nini ya ko gérer public na population na ngai. Merci beaucoup. Nazopesa merci na initiative plus OLK basoutenaki ngai na ba prière na bango na lolenge nyonso bazalaki wana mieux placé pour na ko soutenir ngai. Samba pambola initiative plus ya mama Olive Lembe Kabila samba pambola yo. Samba pambola honorable Francis Chibalabala Ikofi ya Changu. Est-ce que honorable Francis Chibalabala koko so maboko te?
bala likofi ya Tchangu. Zambe apambola papa Shekoko Mulumba. On a geste kitoko asala kitake fan club ya artiste lité ya Kanda. Zamba pambola ADG Eric Mwamba le boss Cyber Café. Apambola bandeko nyonso obozali banda mboka. Obozana ba diaspora eloko ekamwisaki ngai na boketo alobeli likambo oyo. Eloko ekamwisi nga chura mboma lembatable alobelaki likambo oyo po esalaki mpe bango pasi. Nzambe apambola parce que lelo toza na attitude ya kobongisa. Lelo toye kopanza te, lelo toye kobongisa. Parce que batu batondisami na makanisi ya mabe. Bayebi ete artiste lité ya Kanda lelo tango azoya kopanza, azoya kobebisa, azoya kokabwana na batu. Non. Ngai na botami na kombo ya Aimé Madiadi ya Masiela. Naza mwana Kingasani ya suka masina boyebi. Soki ovandi na Aimé, ovandi na ngai o comprendre que comédie eza métier na ngai. Comédie eza musala na ngai. Soko komi na quartier na ngai pona kozwa témoignage na ngai. Okoyoka ete artiste comédien lité ya Kanda afinga nanu mutu te. Aboma nanu mutu te. Ayinana pe na mutu te na mokili. Na vivraka na système moko. Batwa mokili bazoloba ete makila na ngana ye eyokanaka te. Lelo naza ko informer bino ke ngai makila na nga eyokanaka na mutu nyonso. Maboko bona ye, maboko bona ye. Maboko bona ye, maboko bona ye. Oh, kulutu. Oye na retard kit na ye zalaki kakawa. Merci kulutu na ngai. Merci na bandeko nyonso. Wana nazo remercier pe kulutu na ngai tanke bana mboka. Kulutu na ngai azangisaki te ko soutenir ngai na ba moment nyonso artiste à danger. Ye babengaki artiste à danger asangaki te atikaki leki na yete lité ya Kanda. Abande ko koma na kasho place ba checking à 6h juste. 7h komona ya sa déjà wana. Merci. Namba pambulo ningo yeko assister ngai na conférence ya lelo. Maboko bona mapasaka Kongo, maboko bona ye. Maboko bona ye, maboko bona ye. Chaka Kongo nzamba pambula yo. Ya koloba eza nini? Na remercier ba diaspora, na remercier ba na Congo Kinshasa même na ba province. Obo tika kinga ite bondime ko soutenir ngai. Na remercier ba journaliste nyonso. Eloko ezoka mwisa ngai ba journaliste baza ko se manifester na likambu ya comédien koleka na bandeko na nga ba comédien. Na mitu na question ba comédien tangu muninga si problème. Bozalaki wapi? Lelo eza ngai lobi ekozala yo. Mokili eza mokili ya tour à tour. Biso toza ba comédien o to soutenir ba comédien ebele. Pesa moninga chance na tana ye. Bandeko na nga ba journaliste ba internet. Zambe apambola bino. Apambola bino nyonso. Ozala cameraman, ozala journaliste na motema na ngai. Ozana considération ya munene oyo ezosanga même une espace ya kotia yango. Zamba pambola bino betela ba journaliste maboko. Ba journaliste balali pomite. Comédien soka yoki kaka likambo ekomi na matoi na lobi alongwa kuna epa lekisa. Abeta bo boloko. Ezalema pona ba diako. Elelisi ngai na lelaki pona ba journaliste te. Pour les journalistes, nous avons une fonction de côté. Fonction de ba comédien. Au moins, dans le monde de comédien, dans le monde de comédie, tu dois expliquer les lots. Nous sommes artistes. Artistes sont à côté de la scène. Abosana ke oyaza yaya, oyaza papa, oyaza maman, oyaza mwana. C'est-à-dire que tu as na kati ya musala. Comédien moko ayebisanga oyaza yaya, oyaza papa, oyaza maman.
sans caméra nga na manka na miso abat azate ngai nenge papa na ngai le pasteur de la foi Alexandre Musala théâtre ayebisanga bo héritier famille mwana ngai musala ozo sala foyeba keza na bato babanda yango eza pe na bato batika yango yo pe lobo kotika yango yeba ngo na théâtre yaya za yaya mama za mama papa za papa eza na bato ebele toza ba age moko na bango mais soki na tel na niveau art abima liboso na ngai naza na ba respect ebele ya kopesa ye bisika bizwamile Samba pambola ba artiste comédien nyonso nasengi bolingo pa ba artiste comédien lelo soki na se retrouva ki na kati ya kasho ba appel on a swaki o ekangisa ki ngai eza ba collègue nanga ba comédien ba collègue nanga ba comédien ba benga ba ebisinga ke mutu moko azoluka yo kabelo mbongo azalaka na poto azoluka kabelo mbongo na suite dérangement tellement le kaki makasi na koma boye na puti ba comédien wana te na puti nde bato baseni bakangi ngai c'est-à-dire Jésus-Christ bato babomaki bato baliaka na ye bato babomaki bato bafanda na ye bato batekaki kaka tout autour bazalaki ne baliaki ne bamelaki na ye lelo soki nga na se retrouver na boloko ezalaki ba collègue na ngai oyo ba utilisaki bango po bango nde bateka ngai succès oyo na ebisa bino lelo bandeko bochango na mutu mutu na mutu aza na grâce na ye abotamaka nango ngana uti na maboko ya pasteur de la foi lakisanga kisi te même ye moko tango bato balobaka za na kisi ngana telemaka feki fox koyebisa bango na yebi papa wana bien tango tozokema nde na quartier 13 bana 13 bazobeta biso kara bazomona biso lokola salite tina te bato ebele bapusana pembeni na biso mpo bamoni totongwami ngai naza na tante ya kosimba kisi mpo na mosala oyo lelo nazwaki riske ya makasi riske oyo nazwi eza ya wapi eza riske ya mosala nyonso eza na bariske nango nakoko ya te na televizio na kondane batindikaki ngai basalaki boye babomaki ngai te eza riske ya mosala oyo nazwi na kati ya mosala na nga oyo nasalaka epesanga mpe mayele nayeba na kolia na banani na kovanda na banani na kotambola na banani ya mobakisi eza nini bandeko na ngai tozalaka soki moto abengi yo na telefoni mon frère yaka tosala émission artiste comédien yaka nabongisaki pièce moko mpo na yo ojoue okomona soki nalobi na kokende te kaka ndeko wana azotraite ngai okoma fier bando oyebana okoma na succès okoma fier bando oyebana sikoyo soki sikoyo lelo moto abengi nga na kei te nabangi ndenge bakolege na nga bakangisaki ngai oloba na nga nini olobake nakomi fier olobake nakomi fier entre temps tokomi komibanga boyebango bien soki obengi nga na telefoni omoni ke nazosala résistance ya koya comprendre ngo ke moto baswa na nyoka ata moni nyoka kopala bangaka ndenge naza boye nazomona bacomédien nyonso neti banyoka nakomi kobanga nazomona kaka so collègue na nga comédien abengi ngai ndeti akosala nga problème nzamba pambola mama belle fille mwana mwasi oyo nakomprenaki ye bien te me na comprendre ye sikoyo bien nzamba pambola yo belle fille mama na biso bisika bizwami yo nzamba pambola ona kozanga te koremercie yo nzamba pambola bajournaliste nde conseil na nga na kosenga eza nini bandeko comédien tozala na bolingo tozala na bomoko ndeko na bino soki azwi problème eza problème na bino tomonaka ngo na batelevizio comédien azolela bana nakufelaki baninga na nga bazoya te baninga na nga bazoya te bakoya ndenge nini mpo oyo oza na balangage mabe nde nasengi bacomédien tozala na bolingo bamisicien tozala na bolingo artiste akotaki parquet bakangisaki ye nasalaki 6 jours na kati ya parquet na 7e jour nake makala na kouta makala na bimine nalobaki te yambo ete na démarrer mosala na ngai mpo na ye kozonga no na conférence de presse na remercie mutu nyonso oyo asoutenaki ngai kosoutenir eza na bandenge ebele bato mosusu basoutenaki na losambo na nzela ya mosika nzambe papa oyo asekisaka biso longole na likambo oyo ebele basoutenaki na financement ebele basoutenaki na bapel na bango ebele bakomaki bamessage ya baencouragement misusu mpe na présence na bango bayaki tellement ebele bajournaliste boza tellement ebele boyaki
nazozanga na meme ndenge kosexprime lelo naye kocomprendre ke bandeko na ngai ya solo nazomona bango neti na ngamba bajournaliste nzambe apambola bajournaliste ngai na mboka oyo soki journaliste azwi problème ekomi problème na ngai nakozonga nsima te mpo na bajournaliste internet nzambe apambola bino ndeko na bino artiste comédien auti na famille pauvre aza na eloko te grâce na bino ndenge bopanzaki sango lelo baoyo balingaka ngai bayokaki mpe basali quelque chose naza libanda nzambe apambola biso tozala na bomoko tozala na bolingo tala baproblème nazokutana nango na internet soki nake na mutu oyo tosali eloko soki nafingaki bato ndenge nasalaka na komedi na ngai kofinga c'est trop dire mais koloba to baanalyse soki eleki na chaîne na ye mpo na ye azotrouve yango normal aza na problème te mozokóma na condamnation soki elekelaki na chaîne na moninga nalingi nazala ya bato nyonso na moment boyeba bango qualité ya kanda na YouTube azaka na contrat na mutu te naza youtuber ya mutu nyonso benga ngai to classer programme to sala émission na ngai mutu akende ko interpréter ngo na ndenge mabe te ke lité ya kanda pona ko sala na émission asenga batu mbongo bolingo ona moni pona bandeko na ngai internet ko banda lelo makamwa mbongo abu Soko yoki mutu moko alobi ke avosala nanye mission asengaki mbongo loba wana eza lite ya kanda kamoko yeyo komela ngai telefone ezongi deja na maboko merci na bandeko ngai nazalaki na boloko makambo ya bandeko koleka libanda na bandeko koyeba te bandeko bafukamaki mpo na ngai bandeko basengaki babolingisi bandeko balobaki esengelaki baloba bamisusu bafukamaki na batelevizio bamisusu bafukamaki na bapriere awa toye kobongisa toye kopanza te sikoyo bato bakomituna ndenge nini azotanga bakombo ya bato nyonso mais papa oyo atiaki ye na boloko azotanga ye te tika mpe na remercie ye tika na remercie ye papa na biso ya comment Kunzi protège kubulu yondela merci nzamba sa nini atambola yo ya koloba yango wana nzambe tata apambola bino merci papa Rabi Mavinga merci beaucoup. Je pense que si vous avez dit malamu toki na la question de réponse la jeunesse est basée à Bautuna Mituna pasteur lité ya kanda za mieux placé ayanola na mituna yango atama folie mwanda chaque Congo na yo participation ya Boulouk Nabiso, le président ya artiste à danger Chaka Congo. Il peut dire un mot parce que Azo Kenda qui fait des artistes parce que était à Kanda Zaina danger, Azasu na danger té. Yango Azo Kenda continue musana, il va dire quelque chose. Olim. Chef Moutoua, chef était à Kanda na lobby. Même ngai yebani Internet. Ah oui. Chaka volume.
Damatanga mashako yokuba kuzima lo ba ki yoka ngo. Ya ta comédie te. Artiste ndante za ka pour les artistes. Et le lobby wa mona ki était karu ba to ko plateau. Zo bunda pour l'artiste. Mona to zo ka ba ko ya ka pour que ça moment là est. Moni ka na tongo ni ko ya ni mo so te ya. Kila hali Mungu na imba mbango na sala haisi ya Mungu na ndapa kuka Dema Messi na Zuwa Zana Internet na tuka nasu kwa vile ikiwa kuna kuya watu Jasa kule longa na ibani ya tuka Dema Messi. Merci beaucoup. Pour ça, comme on dit, toujours dans la question, c'est la question-réponse. Mais peut-être au bandana, le président Signor est là. Président Signor. Allez-y. Merci beaucoup. Bonjour à tous. Bonjour, président. Junior Moyoabu, question na ngeza po. Je crois que ndeko na biso lité ya kanda banda tango azalai na parquet za parmi bato de quoi ça nini adima. Mais ngamo personnellement na salaki analyse ya usukanae. Yango na obana tout na de tous. Lité ya kanda Obama qui de tous les mots permettre biso to tunango Obama de tous les mots qui ont décamé plus de part c'est fallu pourquoi. Et biso en tant que professionnel des médias, tolingi toyeba. Est-ce que l'ité à Kanda a continué kaka kokoba kozala wario ou bien l'ité à Kanda les lois boye bisabiso que désormais na lobi na longwe wario soit na komi goloa soit na komi mutu ya kofi ndenge Christo abenga ke ba kofu de vérité wata. Yango question na ngango wana. Merci beaucoup. C'est bon président. Deuxième question. Merci. Bonjour. L'homme du cas. Question n'angeza boy. Nani balé en tout cas de Bolimisa. Quand on vient ici la caméra, il faut appeler moi clair la maman. Yo za comédien. Qui sont prêts par journaliste, internautes, mais tout dans la bombe. Il y a certaines comédies qui vont faire radio, il y a des gens qui vont faire un tel. Mais vous, ça y est, et à dire. On va vous faire dire qu'ils sont tel. On va voir les gens qui ne sont pas comédiens tel. Mais ils ont les autres trahis par comédien. Peut-être que ça fait comédien ou pourquoi pas pour annoncer comme on a eu, il y a des bénéfices que comme on a eu. Mandeko va vous avez peut-être beaucoup de confiance vis-à-vis. Première question. La question peut-être vous faites ça, Mandeko va vous faire une comédie, on a confiance. Entre les mains, nous gagnons la condition de vous battre, mais tu es quand même, bateau va bien gagner. Si on commence à placer, on va arriver à Kangayo, après quelques temps, c'est que nous allons aller voir nos parking. Nous allons 10 jours. Mais tout le temps, vous allez bien sur YouTube. Première question. Deuxième question, les loyaux, Fali Ipupa na Tanzanie, il était à Kanda na prison. Il était à Kanda à Bimi na Ebo perso, entre guillemets, s'il faut le dire. Il était à Kanda à Bimi na Ebo perso, c'est-à-dire honorable, pas d'après, il était à Kanda à Bimi. Mais sorry, il était à Kanda à Kangamaki, là parce qu'il y a un concert, il y a Fali. Là parce que l'ité Yakanda parle de Fali du côté positif. Mais les lois l'ité Yakanda dans la prison, Fali na Tanzanie. Rien à dire, de éviter de l'Obanini, pour garder toujours la bonne relation. Pour le Bélara, un président junior à l'Obi, le Bélara à Fali, ou bien au Wanzi, membre de l'Obi, c'est fini. Donc voilà ma question, c'est ça, merci beaucoup. Deuxième question, une sœur, voilà, la sœur est là. Volume, un micro volume. Mais les gens disent que grâce à l'Enga Congo, c'est l'émission de a été arrêtée. Est-ce que menteur, il y a l'Enga Congo télévision? Il fallait que ça fait presque beaucoup de
esali te ezalaki complice ya elengi ya Congo télévision ou bien yo moko oyebaki makambo baza koyeba. Merci beaucoup. Je pense qu'il va répondre. Première question, tu n'es pas papa junior. Non, si on a pas c'est d'autres ça ma question. Quand on gagne temps. Question est-ce que Fali avec Dieu 12 pour d'accord on a Fali to combine à Gaulois. Merci beaucoup. Nayebaki question oyo ekozanga te ekoya. Mais nakosepela na question oyo ba moment oyo nakozongela siko be émission na nga moko en personne wana nde sikoyo okoyoka nini oyo nakoloba mpona likambo yango ngai makambo ya ba 12 to ya ba 13 to ya ba 14 nayebi yango ndenge elekelaka te bino nde peut-être bato bozoyeba ndenge nini likambo yango elekelaka ngai namonaki yango kaka eza accident mosala mpona ngai mwa moke nakoloba yango wana me nazo réfléchir sur yango nde na mikolo ekoya tokozanga te kaka kopesa baréponse na bainternet. Nekoyam satuna deux questions clarté qui t'a trahi ce que kotanga kombo na ye et puis réponse il a fallu pour parce que je pense qu'il a répondu voilà combo artiste doit trahir yo si c'est important. Merci beaucoup. Combo ya artiste oyo a trahir ngai télévision eza na makambo ebele mutu na mutu lelo aza na noko na ye avocat aza na noko na ye ya magistrat ndenge bokende kuna nde babanda kosambisela yo moko banda comprendre kaka makambo nyonso ezolekela awa na boyi natanga kombo ya mutu wana na télévision po ekrele nga baproblème komela nga na whatsapp nga mpe na okomela kombo na ye po yo okoma mayele na ye ozolanda aza mpe ndeko na biso mpe kaka parmi bagroupe minene ya mboka me na kosenga okomela nga na whatsapp so okomeli nga na kotindela mpe na foto na ye ezala sans problème parce que naza mpe mutu te ata emona koma lokola na bela ya mutu me bato mpe bateyi nga meme na babokilo bayaki na ndako bateyi nga balobi chanze mpe mokie nde nabaki lelo mwa olembe seke ezali. Merci, c'est on a besoin de ma vie, il a fallu vous répondre cette relation on a fallu. La relation on a fallu pour la Tanzanie. Merci Site Combo. Meilleure vie solution ya msitama pambola yo. Nazomona naza mwana mobali nayebi expérience à vie. Ngai na boloko fali pupa na Tanzanie bongo te. Bongo. Ngai na boloko fali pupa na Tanzanie bongo te. Bongo. Eza moko ya expérience ya vie photo yeba yango. Tomona pe bato ebele na kati ya famille bakufeli être cher. Mais mutu abosana kolia fufuti lelo na famille azate. Ozolanda to supporter côté wana ce sont des réalités tant que tozo kola tant que tozo vivre na mokili photo e baba réalité ni to okuta nango na vie même ngambo ko na kufela pe bato na baneko linga mingi na kepe na sumwa ko ina meli na kepe na sumwa bière na meli eza ba biloko eza normal na vie to sala betide moko na ndenga mabete. Merci ndeko yam sinzama pambola yo. Oui, ma vie puis télévision, Elenia Congo et Saliba Kangangaï. Elenia Congo et Saliba Kangangaï. Grand frère Kulutu Nabiso, Boubouli Yondela, Asa Kulutu Oyo, Adie Bangaï Penza Biente. Azwa Pete Agotala Ngaïte. Aye ko comprendre ngana retard que muto na weko utiliser même na ba publicité société na ngai. Muto na koko liane na koko melana ye asa mutu munene. Na mokili tozana bata ba sorti ebele ngana mona mutu aza colonel mais soko tali nzoto no toka soko bete deku akwei mais tango cheka téléphone alito iba chipe kitio moko banimba c'est-à-dire biso balite ya kanda tozala katangu to yaga place toza lokola tina te mais tango mutu akoya ko comprendre nde na moment na ko pesa ba valeur we bongi na yo elengi ya Congo na bana ko travailler na bango lelote na expliquer bien boyeba. So koti na kati elenga Congo omona ba vidéo na ngese ya ba 8 ans passés, ba 6 ans passés, ba 5 ans passés. Et dans ba site ebele. Même si on a la voix du peuple omona yango. Naza na ba vidéo ebele parce que naza produit na bango. C'est-à-dire na mabe na nga na malamu na ngai site wana eza mieux placé à ko protéger ngai. Mukolo site wana eza très simbelenga pro. Alobaka te abatama na sima caméra na mukolo ta loba mais loko esepeli singa pande ko na tali ba sacrifice na sala na site na ye
ndeko ngai ne naza boye naza na kingasani ya suka na bandeko kende kotourne na bato na bandal na ma campagne soki nakomi kuna na sisi kotourne bapesanga kaka lipa mwamba na mai mpo nazala oyo naza lelo na supporte bapiniso ebele na supporte bapasi ebele elengi ya Congo akokonduire nga na erreur te eza façon na nga nasalelaka mosala mutu mosusu azolobaka eza elengi ya Congo mpo elekei na chaîne na ye te soki elekei na chaîne ye moto aganye bavi wana alingaka tenir mo wana te okoremarke baactualité nyonso eleka na mboka ya mitakalisation ya baproblème ya mabala ya baproblème ya bacomédien toloba yango na basite nyonso soki omoni liso oza d'accord nanga te na makambo na loba supprimer bavideo nyonso ya ba 5 ans ya ba 3 ans ya ba 4 ans passé c'est-à-dire elengi ya Congo akangisi ngai te eza musala na ngai nde elengi ya Congo tanga moni babwaki nga na podium elengi ya Congo atali te mutu bako kobwaka ye boye te na se eza piscine to eza lisi babetesta tokende koyoka problème yango ezalaki ndenge nini nde na explikaki na elengi ya Congo aza na problème te même yo mpe mokolo koya okotunanga bakestion moko polémique ozomona lelo kokosela elengi ya Congo telo mpe kozala yo mais tomonaki Tracy Mbelenga atelemaki mpe alobaki mpona kokanisa babienfait ya ndeko na ye artiste comédien lite ya kanda ayebi place towuti ayebi place tobandi ngai eza na basite ebele ya minene boza nango na mboka oyo bayebi place nga nalalaka te mais kombo na ngai etongisi bango bamapango kombo na ngai etongisi bango bandako mais bayebi esika nga nalala te bayebi esika navandaka te ozolanda c'est-à-dire internet nyonso eza mieux place à soutenir ngai mpo nga mpe na soutenaka bango merci beaucoup nzambe apambola elengi ya Congo. Merci aussi sur cette question mon retour. Attendez un peu, il faut que le mot autre. C'est Patrick Nafi d'Orange.